Révélation TV, nyonso eza théâtre eza musique eza sport eza politique eza religion eza. La révélation TV. Bonjour tout le monde, bonsoir partout, ma bonne justice opportunité pour la émission na biso toloba bosolo kaka ndenge ezalaka epa na biso bamongo balobaka losako ikoki olokendo donc moto azotambola mbango na azotambola malembe biso to tokokoma kaka lelo na émission na biso toloba bosolo nitoni tosula eloko moko likambo moko ezorenie partout dans le monde surtout mingi na Congo na biso. Est-ce que eza possible mwasi asala mobali na ye kisi yango phénomène ezorenie basi ya mabala bazolela ono mobali na ngali bala kibika basi ya bamakango ono mosa makango soka zo mobala kange na kisi o asali mobali do yango ni mission na biso ya lona babaki na kozanga moko te kaka ndenge ezalaka to solola to bakoso to meka ko découvrir nano est-ce que eza possible mwasi asala mobali na ye kisi basi musu balobi eza possible pona boye ba raison ezebele ya on obaki ni mission na biso to bakosolo na kozanga moko te kaka ndenge ezalaka na zana ba invité nanga o ya bien ya kitoko lo ba komeka ko répondre to komeka ko développer na débat yango et puis conclusion kaka ndenge ezalaka boye. Merci papa, mbote maman Florence, on a besoin de moi souvent à chaque fois la bouche de tous les bouches de la presse la bouche de tous les bouches de la presse maman on va faire la cassia et il va venir en la salle n'a pas que c'est petit maman on va chercher calme dans la donc c'est fini pour le mentionner ma solo ya Nicolo et moi donc ça ira bien et maman on va dire ça l'heure d'origine on m'a dit on va l'inzambe donc chinayo. Ok. Merci maman. Merci maman Florence. Voilà. Quand kaka vraiment merci beaucoup maman. Balanda biso la onyo so misana kolanda lo balanda biso vraiment bakozala dessus te onyo so baluka ke pa na biso solution ezwama kaka. Vraiment balanda biso lisusu au sepela merci. Que merci pour ça que pour micro ezaka moko. Maman Florence, merci pour la coopération dans la émission na yo to la solo et vraiment merci beaucoup. Donc voilà photo je crois que nous y a émission malamu. Tout ça toujours tout le la solo quoi. Donc c'est ça on va mais comment on va bien Isaac MPK L on va la minga on va la pembe. Autrement dit, les transports les plus chers, on va y signer un mouvement et un chef Arnaud Nemvoma. L'homme qui a fait mettre les gims salinettes, c'est ça. Ok, merci. Je vais t'expliquer. Je vais t'expliquer. Les autres, est-ce que c'est vraiment possible? Moi, si vous avez une nouvelle, il y a un papa wana kivandi quelque part chez les bigos pour vendre naïf Florence, moi ni babé mususu. Nga ni swali d'ailleurs makomo pandisa couleur d'origine star de tous les stars mobali nzambe. Et le gars il vient en acheter par le moment na kota tongo ina pina zo maria là. Maman na ba maman Marceline mokonza ba kampo te mena kasa koloni ba makambo. Maman na ba o ba lidi maludi ya makambo ba niki kisuka ba makambo. Florence, omoni ndenga zawa. Ngana ko bisolo moko. Omoni nginde singa na abwe. Ndenga zawa, ndena na bien boko bala seti dikolo bana na boga na na itoko. Ko mbala mundu bo je ka fu ba kama. Ni bala bo to ka mingi na kinna ka ngama. So mo sa ka ngana kisi. Mabeni asali. Bo otala ke makona ngasa bana bo so na tiki bana kitoko ne so na tiki bana ba ko loko dai. Tabuso ba ko loko dai ba mo bazanga tina. Alors funa kange na kisi pona journalisme to kwanga. Oh, so mo sa ka kisi kamus. Mo sa ba ka na kisi. No boye pona kaninga na kisi. Eza quoi azo garder bolingo na kuna na mama monte so mo sabika kambani na kisi mabeni ya sali ndinde singa ko na bina ndina mo sakanga na kisi mabeni oyo bato ba mona c'est normal pas kanga na kisi c'est normal ba nso to zo ba anga mote ka monte za mabe za kindo okindo ngine boso za kindo poka basala kiswa basa yon poso za kindo poka basala kiswa te za no net be ba ko ko na so za kindo poka basala kiswa. Oh, les gens normal, tu vas même surtout sur un banana, mais des na kasi na fait na kasi. Ay je me sens nga bitna ngolo madame na ngabi nga comprendre pour maman c'est mon genre mutu. Ma vie, faut ta munir faut la seka balusi yo. Tebe seka balusi yo po, yo mo de bo zane bien be e mo ko mumi abano le ngolo mama ye. Ah bitna bi nga comprendre ça ya balusi, c'est normal.
so mwasi abeka mbai na kisi mabe nini oyo mwasi abatu asali po aza azolinga agarder bolingo na ye jona ye azana makona ya kima age msuka te mabe ni asali. Merci, merci. Namoni lelo eza kumbe babalani eza koinda papa Margot alobi epanaye eza normal ye accepter na ye mwasi soka seli kisi eza ke po alingi akoma ya ye boko. Bande koto mekana kolanda tozana mama Nadine na ebite soki mama Nadine place wana okutulu bandeni. Maman Florence, en tout cas, et puis singa lisusu na posa koseka na mama lisusu. Comment expliquer mobile moi si oyo alingi mobile na Maman Florence. Au moins de to kuta na kananzela mobile. Comme mobile nde mutabanda mwasi. Mobile era banja lobi mama na lingi yo na sepeli na yo. Eza lokola pesi yo ngambu moko boye na vie na yo. Jamais mutu okoki kozwa idée parce que era linga ki ozali na kisite. Siko ere bolingani bino mibale oke kosimba kisi po alinga yo. Est-ce que c'est normal? C'est normal te? Moi c'est jamais akoki kosela mba ine kisi. Même si ba problème ango eza ndenge nini. Jamais na bolingo basala kisi te. Kisi ezali. Yo ka mama Nadine. OK, donc eza na boke mbale. Lelo basi. Oh, ko jeni belle minute. Nana jeni belle minute parce qu'il doit bloquer. Yo ka si mobile projet, yo ka na papa yo ka. Zela na po gérer mobile na yo. Il faut simbela mobile no kisi. Zela no ere yo linga ki mwasi na yo jour à liboso. Est-ce que simbela ko kisi? Yo tu to dinga na mos na yo zala. Tinga linga mos na yo zala. Soka simbela na kisi yo koyeba. Mais c'est normal. Na partager mon muki, je crois que non. Na repris moi les canisiers ou moi réponse à maman Nadine. Moni d'abord il faut que balao que no ba kisi wana d'abord conséquence na on fait ba. Et puis donc na nimio ça na kisi. Peut-être que mon bali bon moi olingi ma kasi ça linga kisi. La première fois de kutana na yo et elle a lingi on a linga kisi na ote. Elle linga beauté na yo. Et en plus elle aussi na kisi wana. Lobi na nga. Et kisi oyo melisinga soki za kala ha soki za nini soki za nini. Conséquence na wana kasa zoto na nga. Et bien moté. Papa, tout le monde est là. Les lots parce que nous jouons l'appel et belé, les femmes mariées, les célibataires, les lots qui passent comme à niveau qui va sur la mibale n'a pas ici parce que nous mibale nous allons un peu grand makasi. Au pouvoir na moi si on attend à passe, on attend à bisengo, les lots comme il a besoin et belé au bois qui si moi si na yo. Yanga moi passe pas comme que les lots pour mobile azala yanga mo que un jour akimangate il faut ça il a équipe. Maman Florence, on est à raison te. Dans ma Florence, ceux qui m'ont dit que c'est le kisi. Ils ont mabé makasi pourquoi? Yo en fait, mon pas de mot. Au moins moi si soit c'est le kisi. D'abord il faut d'abord que non, mon pas ici au fait non ben ndako. Aux hommes que non, n'engé besoin mon pas ici bon monter. Mais quand même moi si, on c'est la stratégie té. Bon, moi les so la melinga pondu. Car pondu mai. Nga quand même naza muswali naza pe mutaba nuni. Mais c'est un peu nalia pondu ta susu ya mosaka nalia pe pondu ya limbondo nalia pe pondu ba marque belé. Mais yo chengi jozo meka eloko moko. Non. Oh maman malamu jamais ko zanga stratégie na libala na yo. Il faut que mon ben nga comme qui par exemple né terme ezo les minutes na minute ba ujana. Mon ben nga comme qui ezo ba ujana. Mais il faut que maman il faut une stratégie. Mon ben nga il faut na lobi ujana parce que les bali a makalibanda te kaka maman so sala le côté. Il y a aussi des femmes aux hommes na coupe moi ça so sala nyoso esengeli moi ça za. Alors mon belle soit zané comme ta mobula ko bina. Non, maman Florence, il faut d'abord eloko moko boy. Est-ce que zo ba que non bino basi ya lelo. Et comment que soto poti no bana, on peut ça résout pas bana. Est-ce que c'est quoi? Raison na ndeni. Raison ça qui non, on mona que ta susu ngana posa na yo, ta susu e na ye o bano ya mbanga liboso mal do bongisi ngama kolo ozui ballet. Mais e fait au poti mona, e ngana na oya, o moti na bana. Matwangane servi papa na bino. Est-ce que loko wana soki ngai na moni que no loko wana e pano ko mozanga. Na reprocher et simbate na ça. Mais on peut expliquer moi mon bali pas idara moi sina. Maman Nadine, hello. Bandi sa moi sina na mesa na nini na kiti papa zwa moi sina na chambre bandi sa yebisai. Maman, tala jour el boso to lingana ki, tala jour auto balanaki makambo bale ko salanga ezalaki bo. Lelo to umeli na mariage na biso, o devie lelo makambo bande ko sanga na débit ozo sala lisusu te. Moi si aidaka mobali pas aidaka moi si. Exacte que mobile soki abungi to pe ake soit disait pas ba ujana nde bozo benga comme on a zo comprendre c'est ba ujana bana ba ori ake kuna
yo okei oke osimbi kisi mpo ngai nakanga mobali na nga atikala nga moko non kisi ya libala ezaka kisi te kokende kosimba kisi epanganga te to mpe okende kosimba kisi epa marabu te stratégie ya libala ya kisi ya makasi oyo eleki wana mpe ezali eza mokonzi mo babenge héros national akufa mpona tomate po boyeba biloko oyo babenga ye akimaka na ye bien azonga mpona tomate me basineme héros national mpo nini momi na ye akanga ye na kisi wakanga na kisi comment c'est possible yo pena muto kena yo okati na ngambo uzonga mpona tomate Margot nalobi après kosimba kisi wana na bien azongi mpona tomate yo solo bani eza te tala nadi babem supo koyeba mo ngana zawo ngai soki mwasi na nga abikaka nga na kisi po agarder bo na biso moi je la sais mais c'est tant parce que ça non après ça on a ça on dit non il faut eza kisi la pardon so tagi mabe pourquoi ba kisi na ezala so ba kisi na ezala mabe pourquoi ba kisi na ezala en fait il faut que kisi d'abord et muto aptio kisi na kata nzoto effet nango effet nango obi nga nazo reconnaître le mot kino ezan ndeko na moko boye moi ça les kisi et a fait ce qui a côté moko boye donc et ça la tête yo moko yebisanga ni yo moko tsolanga ni ya obi ke kona ujana moko ngoto sa ni obi ke zo buya au jonga mutu nako mais on est ça ba sentiment nzoto on est ça ba sentiment dibo zo sala c'est là nous pardon au moins kisi o mama Florence azolo balelo eza kisi ya GT eza te ke baki basombeli aspirine batilo na biloko basombeli Novankine soki bakisi ni batilo na biloko te azolo bakisi oyo wuti na maboko ya bamarabu banganga kisi bapesi otiela mobali na opo ekanga mobali na kisi ya libala ba mama na nga eza kaka marabu azanani marabu ayebisana marabu azanani marabu azanani yebisana marabu aza mutu ekela monzamba sali mais erabungi nzela aza lisusu eke yona marabu bokoki koza ndenge moi ba chanel ngomba yoka moi ba chanel ngomba moi mamango yona marabu bokoki koza l'esprit moko nandeni bon nakolo ba clair poko bomba te marabu aza diable aza ndo bodi bazanani na kindoki wana erapesi okisi otiela mobali na yo yebaki na sima kisi wana akodétruire vie na papa mana bina bien diable azana ndino kamos teke na balobi diable azana beba balobi diable l'autre beba mutu maza aza bino ba pesi moko tele era pesi okisi wana kisi bazolo babe kisi ya kokanga Margot eza kisi ya kokanga yebaki era zo pesa yo conséquence nango pesa ni akolinga yo bolingani après na sima kisi wana conséquence nango ezali obita ngolo ba tango jana pa obita ngolo ba si tu veux voir je t'en entends là la maladie il y a mon aliment bopouiller trop ça comme malembe tu vas te chaud il y a mon aliment bopouiller trop mais la maladie ça basina ni ezani yani non comme ça nini mo poser il faut ba c'est ça basina kindoki il faut maman a dit il faut le mot boy d'abord ba geno qui c'est pour là est-ce que bango effet au sein de kisi yo mona normal na langue yo na ko ça va n'importe quoi on a ça raté tu vois et effet ba lui qui c'est pour là ka sort d'abord ya kisi oti na kati nzoto et sous la ngani et sous que la ndé papa ozo mona que non muto ça le kisi effet ba so ba bimise kisi wana azo par exemple pour les loko moko boy azo za ba singa ba nini papa yo moi pour maman Florence d'émission na yo ceux qui passent dans un contre nga ba benga yo ba loba moi so ça le kisi il peut il sur la yebiongo ata to boti bana ngo ba ba ange donc na bien c'est que papa Margot dangi na poser question moko tango ba mama na biso banda kokoko na ba koko na biso kaka ke oui babali mama to koko na âge ya 14 ans mais ba vai na mariage wana tina suka moko akufi moko katika ina batike kokabona te est-ce que ba parents na biso wana banda ko sala kiss to za voilà c'est très une question moi mais balbara une question une bonne question, mais elle mérite et aussi une bonne réponse. Au moins, il y a aussi une photo boulaka. Mon époque, il y a une époque, il y a une époque, il y a des choses différentes. Le machine, il y a une modernisation, c'est où c'est où la route, il y a des choses qui sont vivre. Il y a des choses qui sont vivre. Pour tout le monde, c'est bien. Mais ce qu'il faut, c'est une question de tanini. Na conteste ni il faut pas que l'eau mongue bolingo kala no esikisa la kati il faut que ko ça pour ni bon continuer bolingo ale bandaki yango ne se so continuer na ngo continuer sikolo papa na biso ba na réponse na yo
ekomi contre eza makambo ozoloba eza na mokongo te bolingo ya kala kaka ndenge bango bakosa bolingo na bango nde baboti biso bana na bango soki omoni ke problème moko ezio na ndako ya libala to mpe ezio mpa mobali na yo kaka ndenge mitema na bango ezalaki mitema kosupporte mpo mwasi asupportaka na ye kaka ofo ozala patient ozala motema monene e ozodirige mobali na yo bolingo eza kaka kisi te maflorence bolingo kisi ya bolingo bolinga na bino mibali oyo akokisa mibeko ya moninga oyo mpe akokisa mibeko ya moninga soki bokokisi bino bali kosa nini bolingo yango wana nini alobi bolingo yango wana oyo alingi mobali na ye akokisa posa ya mobali na ye ngai naza na besoin ya papa Margot a répondre biso bakoko na biso bakufa na mibali na bango na bamare ntina suka ezalaka kaka kisi to ezalaka bolingo vrai nazo en question maintenant répondre Nadine yemona fani wana ite so bala bani so da mai to za célibataire mi ben so lingana fini mi ben so afana bango na fini na nda ko mina oyo esa ay beta dem na bango qu'est-ce que tu n'as c'est mi ko mais so yo kama papa a répondre ngai soki na yebaki état d'âme na bango yo kasi compte yo lobike ngala yebe état d'âme na bango ngapete so na yebaki état d'âme na bango te loko soki bazaki bato moko oyo basalela nga kisi oyo basalela nga bona minute nga na bango toza wana bateke na mission nga na bato bozaki kieta mosusu ndenge bando olinga nani papa ngaso na yebike mobali alingi nga na kisi to mpe nde naza awa soki espi nange santi kake na mobali ke mobali oyo aza mobali mabe na satango nga mo laisse-moi parler bomi kolobaki nga loba ebotika ntana moni émission là des contre 1 mwana bankoko na bien pona nini soki mobali na fama mwasi naki ba test mongo normal na omile mazo azo kanga vibe mobali ayo na fama mwasi ayo bana mwasi pourquoi ba disa mariage coutume yesa coutume nani yesa nga bolisa ngasko coutume nani coutume bolisa coutume coutume eza na lie moko o bakoko na biso basala na diable tika koyeba mashunali yo ba coutume c'est ça ndenge yo ke na mariage malaki mariage to yo kana to c'est en fait voilà dit en fait c'est comme ni yo ke na mariage yo ke na kisi yo ke na kisi yo ke na mariage on pas mes années ok na au to sur la ezali balati mais tout ça ça fait partie à nini oui et puis quand entre moi ça parce que on est quoi bazar ça oh on zo ke na coutume na kisi non le reste tout fait comprendre si j'ai la biso moi si j'ai la biso ça bien donc c'est ok le mariage que nous bala ouais donc il est temps sur ma case sur ma belle si j'ai besoin que non est-ce que c'est important moi si à vous en fait ouais qu'ici ta ne on a na habité ta super bakanga ta sur les autres biso mais on a vivre non vivre arrêter on a té on a habité sur bakanga déjà parce que on défendre au moins qui se voit arrêter ici OK bakanga parce que nga na za victime mais na mona yango aujourd'hui avec nous monte au sens parce que la fanda une fois dans le village il y a province il y a oriental il y a Kisangani na mona avec nous monte au sanza au sanza blo mo ba manzaka ba mapoki ba mapikila c'est qui sera ba sala ce pour pas ça ne sera pas découvrir non moi c'est ça que qui faut ba ça du jour mo ko mo leti ba cérémonie au cérémonie que non so sanzi biloko wana na mita utanga mama Florence ça dans émission na yo et qui va soyez ba rolanda nga mita utanga ko ina mo ça mbala moko c'est le sentiment na yo na mwasi wana otali ka biloko wana otali mwasi parce que fidélité d'abord o ba to bien la fidélité et c'est kisté fidélité ça kisté ça veut dire que non to tira ko ça donc balande émission na biso ndani to lo bila bosolo kisi to kisi malamu ezaki non boyokana bolingo wana onzamba lobaki kaka nde olobi pa baswahili bato bazolanda biso il faut tout se comprendre ndeko alobi ke non basali mobali bacérémonie asandi alors ntango oyepa mwasi na yo aleleli yo te chéri nasalaki boye parce que nalingi ozala yanga moko naza na besoin nakabola yo na motu te est ce que okozala na facilité olimisa il faut bada eloko moko oyebi nzambe akomaki no satan aza contre ye toyebi te tokota mwana na ma bible mais nzambe asali ozokopa eloko wana parce que nga na emoni keno on a risqué vie na nga on a yo na bakisi na yo parce que mama muto ko sauter bakisi wana et comme ça mobali vénère
so okomi sourd oh nzamba alobi ke non so otangi na bible bien donc bakomi ke non mwasi ase soumettre toujours mobali mwasi jamais akozala au-delà mobali so ngai oyo ekomi sikoyo le contraire osali sikoyo ke non nde toyoka ke non mwasi aza na zemi jour ke nobota mobali nayoka pasi wana eza normal te eza normal te bama sabi non ngai directement ata oyo kosenga bolimisi mpe aplisi ata osenga bolimisi eza sunga te po motema ngo alingaka première fois yo oyo kokomisa so deuxième tema so motema oyo okomisaki epa na nga elongwe natikali siko na nga oyo yanga eske na olingo susu na bien bamuso bala bamanga pamba ko bamambo bala bana nanga ba vivant ota bo tende bazana ba fina bango au moins le mususu il faut te réussir na rafa to ça du cap avant de parler il faut bien réfléchir ngai na ngo aje kisité na zape contre kisité mais na zape église au milieu du village na ni pour ni contre mais na ba mambo isa réel na ba taré tu vois ça ba montant ba nyoso na manda wa bala o même ba connaître ba audience na mboka na ba sama banda est-ce que sur l'année ba histoire na bango landa na sobre ba na sula surface na se o na mzana katu zalo malebe donc ndenge ozaboye soki bayebi soki mwasi no asaleli okisi pas no kotuva ngo normal mère na bayi bien na sangote na ntela ba clair so mwasi na nga asali nga kisi po akanga po na za mobali na yeke to za bien na mwasi na pa zo bang babotoka biso ba boto mo ba pesi mo mo mama ba zuma yebi zuma mo ba yebi mo ba pesi mo recherche na kini mo sabi ke mo ba na ngo mo ni suna tiba bo jona kanga ye na ni mo beso mo ka na kisa ka nga na bien ma Florence mon paisango omoni oui ozoloba bon nayebi nga nazo juger pe yote parce que naza posa pe nazala pour yo to bena donc na contenu na makambo te yo zalaka na yibi mbali mama papa yorozala parce que mama Florence so il makambo eza boke no vibe enfant boye habité ezali po alinganga to vivre na mobile nanga omoni mama na dina lobaki lo moko est-ce que c'est pas trop fragile bon on va fragile il faut fragile na ina to no mama na dina mutu yo solo bakaki no kisi existakate kisi zelo existakate di bolingo di base kisi ezali bolingo saka batu mbale bali na pas comprendre lelo ndenge ozawana ozana mobile na yo mobali atiki yo bayebi soki non moni mwaso mobali azwi wana mobali nake parce que mwasi wana asaleli ekisi epa no koyamba ngo ndenge nini Maman Florence parce que surtout le bâti que pour da qui para mobali bien auto parce que osa fidèle sur la mobali na yo sur la que mato ina 10 coton nyonso des ape na basi mi baza de si asala ka nyonso mobali abimi libanda azupe mwasi mo ba sale kisi alongi yo siko soki ezayo ke mobali no sala ka nyonso tout mais mobali da tiki yo na foyer na yo po fi moko kuna asale kisi kisa ngo simbi et pas no koyamba ndenge ni Maman Florence kande to tolo ba awa soki mabe bayebisanga ke asimbikisi te mais so bayebisanga ke mobali nanga azwi mwasi mo bwakangi na kisi yoka oyo eza bitumba banjoko matiti eyoka pasi ocomprendre ye soki aza na kisi nga mutu apesa nga libala ana nazoki yango na kisi libala nanga nazoki yango nzambe mutu apesa nga Pour le babosolo. Ah non, ce qui est à ça, vous pouvez pourquoi qu'ils ne simba pas. Si vous pouvez le mot, à bête qui débit, le sujet n'a pas une. Il y a le Satan, ceux qui ne qui passent la tragédie. Mais au fond, il y a bien. Margot, Colobello, Coanate. Satan n'a travaillé à Kate, Maman Florence. Ce qui n'a remarqué mon bandanga, Banana Simbelinga, quand il a aussi collé Bissayo, Matiti, Dobanzoko, ce bazo bunda Matiti n'aime que mon passe. Il y a qu'un œil dans kiss. Yango la bike jour na kutana kana mobile na premier jour na simba kisi jour ya kutana kina mobile na soka simba kikisi yeba ke ngana zana mutu oya leki kindoki ya bango ya kisi soki yake na kisi ngana kena bonzambe parce que na capable ya kolala na mabele bada 40 jours on a récupéré mobile na parce que ya yo solo bada ozana capable ya kolala 40 jours na oui est-ce que basi nyo surtout ba boto la ba bibana bona ba makango spécial ya bona kisi est-ce que on a kenda kaka ke nona lala tolo na se soka lali na sete Maman Florence soki lali na sete aza toujours moi si oyo aza makasi
motema monene ana stratégie nini ya koluka mpona korécupérer mobali na ye parce que nzambe apesa biso sagesse mpe intelligence nzambe apesa biso force na nzoto nazaka omoni nde naza boye soki naza na ndako na nga ya zwi mobali akie na ye na kisi nakotikala na ndako na nga nakolite kaka nde na lite ke nakutane na mobali na nga kisi wana oyo asimbi eza na badele nango tala ni eloko mais force nga naza nango na mayele na nga yango nde ekosala na récupérer mobali na nga nakosalela yango nde yeni so tozalaki ndako moko tobotaki bana meme mpe tobotaki te nakozala kaka wana nakolenda kaka wana na maya misu na nga peut-être ata nasambeli nzambe te na motema na nga monene nzambe oyebake mwana oyo jamais akoki kopetre ye nde moto aza na badele ya bakisi na ye bapesa ye so bapesa ya 100 jours nga na 100 jours na ndako na nga so bapesa ya 20 jours nga 20 jours na ndako na nga ti moko 20 jours na ye kokoka na récupérer mobali na nga na je vois omoni réponse maman na pesi exactement parce que na ye raisonner lo omoni lo il faut que d'abord nzambe apesa mo délai dit so nzambe apesa yo parce que pour comprendre non Satan nzambe ba coopérer ne ba biso to yoka bon on est étali mama bonzambe to yebité étali biso to za ba être humain tout ça mais il faut ba le bon boy ça vraiment qui signe surtout be Satan to total na kombo apesa ka mutuna limite pour apesa ta mo ndo apesa yo na stratégie qui non mais nzambe so apesa yo na stratégie so qui non vivre nango éternellement mais ce que non qui panga na kisa so qui non ça va moins qui sala boy mais somo comme la période de boy yezonga zonga ce que sala nga boy au moins que non et assisté qui est eux ça qui non on boy qui pas que non ben mutu moko boy azuli mo ben na yo yo etaki mo salibara maman sukama nakolela te ma Florence tasa banza ba problème non nzambe ce qui on doit pesa nga mobali wana azonga et l'autre moko te etikala okende pa nzambe olele pa nzambe tel nzambe et comment ma libala nanga kotikala libala nanga mama na pesi yo 100 jours ozomona omona makambo yazo no balelo na simbisi yo mobali nanga je ko récupérer c'est ça okolela Margot a silencieux Margot azo balisusu te c'est que awa Margot ameli pema na te silence te parce que dans mayele tikara batu baloba parce que les grands esprits disquittent les idées parce qu'il y a un grand esprit parce que les idées sont des potentiels qu'il a mis en personne on a ça on a comment mais les esprits de Ngi disquittent les gens les esprits de voilà esprit de Ngi il y a gana esprit de Ngi on va sensité non discuter ma boza na sensité ma to pese na malo de on pese malo parce que le que biso to expliquer ma boza na sensité maman la minute papa moni yonde komono boyeko eza mawa pe na tous nos bateaux ba ya lebiki nzambe ça peut se vivre éternellement et ça bateau c'est na pesa mo bosuti le batanga na baza nango sobe di tika na sisa vraiment on va zoom na ba beki zoom na mon corps ça comme on va so ka fanya nzo ka mai so il faut que Satan abana na ete mo ka mabe et pourquoi tu ça fait pour non pourquoi tu le ça ça mon qui pourquoi tu le ba qui ça le bobo ya ki jamais ça OK jamais ka mo mobile ne qui c'est pourquoi tu le et ça va hotel na ba c'est parce que ça chose moi très important parce que yango yango ni ba c'est pas que ba kisi ni zuzu na ani ga pie na boye moi c'est pas garçon boye na paquet na couleur boye azu akale atiki siko ba yango ba mo ba kumbuye a ki asa ba bisa sana zu mo ba na kanya na kisa na sadi mo ba na ga ba asa ka di mo a protéger mo ba ni ma beni asa bibi sama te bon on que asali ma bete mais c'est tout tout parce que sort ya kisi wane ko sala nini ce sont non c'est ça qui c'est signe na moto qu'est-ce qu'il le fait on pète déjà je crois que non on commence à lui dire comment j'étais tomo qui n'est pas elle on est ça yo omoni na objectif na yo to na ba idée zo bimisa to ngaza ma pour on peut être dans ça contre monter so pour mes amis oui c'est normal mais si ngape boye moi c'est amoni nga kanya na kisi oui to boité o kanya na kisi pour na koma yo so pour mes amis sort nango est-ce que yebi d'abord que non ngai lelo oyo ils ont appelé moi ce que paye mon bénéfice na beaucoup qui famille en gâté sur un bon parce qu'on va il va sauter est-ce que comme ça va les mêmes fois mais la question c'est ça raté que avec nos familles mais elle fait avec famille elle libre ozala ya ko akabola maman qui sont surtout ils a toujours fait mon coq non il y a contraire maman Florence yoka comprendre et ça va qui se il avait fait dans contraire kisi kozela mobali kisi wakoma ya yo mama Florence eza mabe ozo détruire nzoto ya mobali na yo ozo détruire pe vie na yo moko kisi ya mobali eza teke ko kauzo ka ba kisi na banganga okanga mobali non
kisi ya mobali kande bino mibale bokutana ki odi ke mobali na yo alingaka manzaka ezala mikuse te alingaka manzaka ezala milai stratégie faut ezala respecte mobali na yo respecte ye bolingo kisi ya bolingo nde yango wana ezaka na suka te mais kozwela mobali kisi po akoma ya yo papa yo oyo bazwela yo kisi oyebi sema sini basema na nzoto na yo yo mama oyo simba kisi po mobali wana linga yo yebi sema sini baseme na nzoto na yo yeba bolingo wana ekosila okoregrete vi na yo mobimba bolingo ni esila parce que ma Florence on a d'abord malheureusement la vie non parce que donc na yo moko sotement que non on va juste makamolo ici mais pourquoi sur les lots que non c'est là qui sont ici mais on a vivre mon frère on a vivre dans ta comment ça permettre il y en a moi si na ya kanga kiss banaka moi si na kanga John akanga na kiss odi vivre John échanger la mine mais qui va changer na bino kaka bo échanger la ndenge mais comment bien moi ça il a memeli ba makambo ele ba makambo jof mwami mais Dieu avant kutana moi ça na ngi église on tout dans ces studios basi tout dans ces nzambe pambo na ngai basi comme après Margot zela na nous moi du ba na vie na ebonga na ezanze on mona mambakisi to ngena te on pousser ngana na ba vérité ezanze na mon pousser nzela kutenza mabita la chemin les plus facile ya ngoli zara na nzambe bezala kisol bekende kosimba kisi ngela mokisi ya papa spectateur bozomona bien que na plateau na biso eza koyinda vraiment solution ya débat na biso tozoyeba bandeli te tozoyeba suka te tobandi kokende na shit ya émission na biso Margot en tout cas ba o nyonso to balingaka Margot chérie ya Margot aza na prêt so moni ke lelo za no skanga ina kisi en tout cas Margot andimi na e en tout cas moi de la fin na biso ya suka eza nini papa on s'est dit la révélation TV en tout cas chaîne ya boye bonjour mon il par car awa émission même masolo ya nini to ba bosolo ngai ba o woni ke ba oteninga rigueur na mission o so botala ngo boteninga no rigueur na lia rappeler mutu tia mushe mutu te mutu bela changa zati so pe na ngajisi ka nda tinga bila mate na joite so izo ma bela benga te na joite ko so ki niki ki so commence à na fuli sa tinga na joite ko na tanga ba ngonde ba sala ngana vivre vous comprenez donc ba blom sous photo so ngamba sens mo normal ko te lo ga ba ngba linya ba mama ba kisite emoni amo bazo kemaka ba osa mama sous esima te poni ba ne mo ba kisite ngai na biboye ba ndeko ba o ba otala émission oyo ceux qui se vont d'ailleurs le monde d'ailleurs bien té pour résister dans mon culture pourquoi nous avons tiré qui ça c'est que qui déjà parce que un peu dans le monde il y a c'est faut les arbres quand on a fait une sonde nous sommes beauté bande balinganga magum pandisa votre journaliste leur d'origine autrement dit Mbali Nzambe papa ya Uli le Manzaka je salue à passant en tout cas maman en tout cas merci na chaîne et puis merci na émission. Merci maman Nadine, mot de la fin. Ah merci maman Florence na c'est la émission en ligne vraiment tout solo la bien donc ezalaka l'émission moko et c'est pesanga na zaso na otala bona sepela parce que tu vraiment un plus na kati vraiment sur le mot de la fin na ngezali oyo basimbela yo kisi olinga ngote eza mabe kisi eza kiloko malamu totala ka bolingo na biso liboso era tokuta na repito koma na kati ya bandaku do bolingo wana yango wana nde tozalaka nango kisi ekopesa biso implicité na kati ya mariage na biso do o basimbela bino bakisi po bolingana il faut koboyaka kisi eza eloko malamu ozomona kisi eza eloko malamu te napesi vraiment merci mingi na ba o bazolanda biso napesi merci mingi na ba téléspectateur o batalaka émission oyo napesi merci na yo moko mama Florence ozosala kitosala débat ya malamu o baninga pe bandeko bazoluka nango solution vraiment merci na balandi mingi o balandaka mingi na disombolo oyelongi boye bien parce que bolanda yango déjà napesi bino merci vraiment mbalassimato ok merci papa merci vraiment maman Florence je vois que non ce n'attendait comme Florence non maman Florence est sous là mais la Florence est sous là non maman Pauline Victoria autrement dit maman yango ne ba ba non kisi on a évité ce moment où ça la kisi pour maman ça ba bon on a évité pour maman conseil na repesa na suka va ta sous si ça maman donc ba maman kisi lolingo za kisi maman bozala mutema wana erosala mobali no kisi po azala yayo yeba sort nango ekozala nini mpona mobali na yo soki vomolinga mobali no ya solo kozwela kisi te e nakopesaka mingi mwa numéro ya telefone bao bayebi nga je crois déjà bolanda déjà nga na site na biso donc plus 243 90 44 52 281 plus 243 90 44 52 281 nga Isaac MPKL autrement dit les transports les plus chers
et na kopesa mo bamote mingi na vie nanga César baluki César loboko bamote no si kozali Gabi Sanafu na pesi bamoro chef Arnon Mvuma bamote belé kaka moninga fali et na pesi les mannequins du Paris baluki no Hervé Mabrada yo ebité to sola bamote belé pour ma pino surtout pourquoi pas na moto do moto ma fan aux États-Unis ebié baluki no Blaise Lewamba dans les Asiatiques bakode on ngeza la kaka couple mo ifana na niveau ma Belgique na biki no yosala ki cité baluki no Marzi yo yebi ngeza la kaka bambote na yo omo critiquer na toni mais na pesa moko muto yo tuna boîte na pesa mbote tatoka ozala compte kenga comme na yemo vie César Loboko to komina dasa mo senge oyo César Loboko oyo abwaki viens ye na ndenge ngapena ndene beli pe na pa wana poko tinda ba tele papa Clément Dagan na pesa mbote maman Marceline moko na bagan pote mais na colonne. Merci. Kaka balobi eloko nyonso ezaka libale pe na suka na bana ki bana poto bana braza to se comprendre moi muke conseil on oki kolobaka ke no kisi ya bolingo ezalaka te bolingo eza amour vrai parce que ba maman na biso na bakoko na biso kala o babandaka ko va na mariage na bango ti bakoli baboti bakoko ezalaka kisi te ezalaka ke mwasi omi komisa mwasi mobali pe apeso respect na ndenge mobile asalaka mwasi nde kosimba merci na ba onyo surtout basilaki na kolanda biso je salue ma patronne chérie balobi ye moko mère yes mwasi ya mongo soki na obit aleki taba na elengi wana kosi parce que taba bamisusu basali yango ezala mwa zei donc mwasi abotama na kitoko akola na kitoko oyo aboyi asala mboka na ye je salue mon DG Zouma balobi mobile ya costo mobile ya talent ye nde. Merci na bonto balanda ki biso to côté émission ya suka ciao. La Révélation TV nyonso eza théâtre eza musique eza sport eza politique eza religion eza. La Révélation